Eza nango te, peut-être ya mosusu ndenge toyaka, topesi enveloppe, totie mo 2000 na nga oyo nga nazwi ya contribution na nga mpo bino bato ola libanda, naboyi bokufaka nzala, naboyi kaka lelo mwa mikolo moke etikali, nga nazwi ngo responsabilité ti mama Sako akobima. Bon, mama Sako ozomona oyo aza mama, nga nabengaka ye ventilateur ya bathéâtre congolais. Mama Sako nde awa atiki cicatrice moko ya mabe te mpa biso baacteur comédien. Bon, baventilateur ya bagroupe théâtrale nyonso, ajoua mpe mpa na nga, ajoua mpa na nga sili telefone kaka. Et puis ntango akoya mpa na yo, akoyebisa yo te ke avant najoue mbongo, nameka kopesa ye mbongo, alobi ee te, papa Muyombe Gauche, Nzambe azotalanga, koloba te ke mpo atiki biso ndenge aloba mabe, nabimisaka mbongo. Mama, félicitation ndenge ojoue te, azwa mbongo, aboya. Tomoni yo awa, toyebi ke baartiste bazosala bacotisation, bazosangisa epa président oyo toyebi aza président na bino ya ANTPC, mais yo oyela ndenge na yo. Naye kokuta bamama, bapapa oyo balalaka libanda, eloko biti nayeli yango, naye kocontribue mwa eloko balalaka libanda. Tokomi 3750 groupe, 3750 groupe, 3750 leader, oui. Alors soki lelo toye awa, biso nyonso totiaka mosapi kaka moko, biso baleader, biso moko tokozwa responsabilité ya kokunda ndeko na biso Chako. Rossy TV. Kuna tokomona bathéâtre, baémission, baeluku. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rossy News TV. Merci. Merci beaucoup, Muyombe Gauche. Tomoni yo awa na famille ya mama Shako. Eloko nini ememi yo awa? Est ce que yo ozalaki kojouer mpe na mama Shako? Bon, mama Shako ozomona oyo aza mama, nga nabengaka ye ventilateur ya bathéâtre congolais, c'est-à-dire aza ventilateur ya bagroupe nyonso, parce que mama Shako ndenge aza bo ajoue presque na bagroupe nyonso. Mama Sako nde awa atiki cicatrice moko ya mabe te mpa biso baacteur comédien ou bien mpa biso baleader. Sili mama Shako asali mosala na ye banda oyo ye moko apona mosala wana ti lelo atiki biso, asali mosala na ye oyo soki moto abimi aloba liloba mabe epa mama Sako, lobaki yo moto oza mabe. Mama Sako akoti bamama ebele na bathéâtre, c'est-à-dire mama Sako aza exemplaire. Bato bazalaki na mposa kosala bathéâtre te, bamama ebele bandi kosala bathéâtre likolo kaka ndenge bandi kotala mama Shako na TV, ndenge azodenda, ndenge azojoue, baomoni bamama ebele bakomi kosala mosala ya théâtre. Ojoua mpe na ye? Bon, nayebisi yo ke mama Shako azali na abengi ye baventilateur ya bagroupe théâtrale nyonso, ajoua mpe mpa na nga, ajoua mpa na nga sili telefone kaka. Et puis ntango akoya mpa na yo, akoyebisa yo te ke avant najoue mbongo, akoya ojoue, soki okanisi opesi ye ticket, peut-être akoboyani te, po nga mpe na te okopesa ye ticket te, nameka kopesa ye mbongo, alobi ee te, papa Muyombe Gauche, Nzambe azotalanga, koloba te ke mpo atiki biso ndenge aloba mabe, nabimisaka mbongo. Mama, félicitation ndenge ojoue te, azwa mbongo, aboya, azwa te, nakomba Nzambe na mibale na kati, Nzambe azotalanga, atela kozwa ata melanga moko te, mais ajoua barole ebele epa nanga. Lelo tomoni yo awa, toyebi ke baartiste bazosala bacotisation, bazosangisa epa président oyo toyebi aza président na bino ya ANTPC, mais yo oyela ndenge na yo, oye kotika cotisation to oye kaka na oyebi te eloko nini mpenza? Naye kokuta bamama. Bapapa oyo balalaka libanda, eloko biti nayeli yango, naye kocontribue mwa eloko balalaka libanda. Soki bamelaka ti, bamela ti. Soki bamelaka kafe, bamela kafe. Oyo ya contribution ya biso ya bagroupe eza no apart. Alors toza ebele, oyebi toza combien de ya groupe théâtral na ville ya Kisasa? Tokomi 3750 groupe, 3750 groupe, 3750 leaders. Oui, alors soki lelo toye awa, biso nyonso totiaka mosapi kaka moko, biso baleader, biso moko tokozwa responsabilité ya kokunda ndeko na biso Chako. Tokokunda ye ata tobimisi 100 $, 100 $, 200 $, 200 $, tokokunda ye biso moko avant bakonzi baya, avant bato ya mbongo baya. Bo nini? Parce que mama Chako ajoue na bagroupe nyonso. Alors il faut tozala na susi wana, malgré eza ta bamalade, mais tobotona bamalade wana. Balobi. Namoni bana matanga ebandaki, masha akufa le 15, yo ozali après 15 jours mpona le 30 juin mpona oya ozala mokolo ya indépendance to ndenge nini? Mpo totikala komona yo te, et puis olingaka toujours komikabola baete comédien, yo olinga okota bakufa te, pourquoi? Bon, ça dépend ya kokufela eloko wana. Botia yango na mitu na bino, ça dépend ya koyoka sango oyo akufi nani, oyo okufeli mpe nani. Bamosusu mpe okofanda une semaine, obima wana libanda te mpo okufeli. Moni c'est-à-dire chaque azalaki moins moto moko na bandi kotia ye na se mapapo na nga. Soki olandi na bafacebook, okotala bafoto tokangama na mashako ti lelo mpe ezala bafacebook mpe oyo kutu na eleka mpe ezali. Mama Sako azalaki mama moko abandi kolinga bapolémique te. Ntango nayoki akufi, esali nga mwa point mort oyo bomoni na ye retard, esali nga mpasi. Mais Muyombe Gauche, toyi toyeba surtout kotala yo Muyombe Gauche, kotala mama Chako, ça veut dire intimité ezalaki makasi ndenge oyo toloba. Mais sango wana le 15, ntango ekombelaki wapi, ozalaki wapi, nani ayebisaki yo? En tout cas, en bref, nayoki yango na kati ya tournage ke mama Chako akufaki kutu lobi. Na kati na tournage na vérifie oyo akufaki na butu. Eloko wana epesa nga malili na makasi ya tournage, esilaki nga. Naza mama moko ate kozala polémique na bagroupe théâtral te, mais soki mama Chako azala moto motema mabe, bagroupe ebele mike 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 na minene minene oyo ebimi, peut-être mbele ajoua kuna te, mais nasolosaka baleader oyo babimi lezo te. Mais ya azalaki vendrateur ya bagroupe théâtral nyonso ya Congo. Merci beaucoup. Famille bango wana, nayebi te soki okopesa oyo melesa. Mama, nayebi te nano yango responsable oyo nakopesa. Eza nango peut-être tokoloba polémique te, eza nango te. Peut-être ya mosusu ndenge toyaka, topesi enveloppe, totie mo 2000 na nga oyo nga nazwi ya contribution na nga mpo bino bato ola libanda. Naboyi bokufaka nzala, naboyi kaka lelo mwa mikolo moke etikali, nga nazwi ngo responsabilité ti mama Sako akobima. Te, otelama, olimbisa biso. Tia ya kende kuna. Mateyo, omoni président Muyombe Gauche aye koassiste bino contribution, obakisa nini? Papa, eza pasi. Napesi yo merci mingi papa, merci mingi na oyo osali, elakisi yo mpenza ozalaki na motema yaya na ngai. Merci na geste oyo osali, Nzambe azongisela oyo ebele, apambola yo na geste oyo osali papa. Nzambe na likolo amona yo, asala oyo eza mposa ya motema na. Merci, naza minga koloba te. Merci beaucoup. Na esengo mingi koyamba yo na pokwa ya lelo na kati na biso. Nzambe alola amona geste oyo, bisika oyo ebimi ekauka te, mpo balobi moninga malamu batalaka ye na ntango ya pasi, bolamu mpe efutaka kaka bolamu. Biso tosepeli ndenge tomoni yo kokóma na kati na esika. Nzambe amona yo papa, Nzambe amona yo. Yo moko olobi na monoko na yo ke. Ndeko na biso alingaki nde makambo ya bapolemiki te. Yawe vraiment amona geste oyo. Balobi oyo oloni yango yo okobuka. Biso tolobi oloni mbuma ya masangu, ebotaka kaka mbuma masangu te, ebotaka bambuma ebota mosala oyo ekende liboso. Nzambe alola amona mpo abi bolamu efutaka kaka bolamu. Toa vraiment na eloko ya kobakisa te. Tosepeli ndenge oye kotala biso na ntango ya mpasi. Tolobi te esuka mpe awa te, ekende mpo ekokoma lelo tomoni bino, lobi ekomi ata na nzela ozotala biso nsima mokongo te. Tolingi bolamu wana ebotama, ekende mosika, ekende vraiment mosika. Nzambe apambola bino. Bana onde bango oyo awa. Papa Shaka, pesa biso. Père, on pesa biso sasa. Papa biso. Oyo mata, oyo Destination boye. Nakomona na tikele bele mwana kota na kwa. Wana wapi? Ezani na couleur na banya kufa.